Telema mwana Kongo, tosangani na pasi, tosangani na bokasi pona bosomi. Tombola elongi, yegumba makala. Tondisa yango petoko batela monene na yango mokolo matuku misato na sanza ya motoba mokolo mamoi ya kimia mokolo malokumu zala na nzengeneke mokolo malokumu eyandai ya moso Maboko Makasi. On applaudit vraiment parce que l'activité n'a dit chez Zalaka, il y a vivacité, les autres tenir d'activité, ma femme battante, Wazo la Kisabiso. Alors, Tokose Manaba Maman, Bane ou Bandeliso, Bavanda, et assistance, nous sommes toujours ici à la Kola. Nyamwambala Matsanga, mot de circonstance. Mbanza Congo, ancienne capitale du royaume Congo, juillet 1997. Fumukusu, notre chef spirituel et guide, conduisait en ces temps une délégation de moins de 10 personnes pour s'y rendre en vue d'un pèlerinage spirituel à l'endroit où Yaya Kimpavit a fait brûler vive ensemble avec son fils Kembo Nzenza et son secrétaire. Après avoir dit sa prière sous un arbre appelé Sandanzondo Boyalankou, Fumu Nesonganzila, notre chef, va recevoir la visitation spirituelle de Yaya Kimpavita, la prophétesse noire. Yaya Kimpavita s'est adressé en Fumu Kusu en ces termes. Kusu lekinanga. Okopangusangai maina miso. Et Fumu Kusu répondra. Ingeta Yaya. Soki bokozala nangai elongo. Eya Kimpavita répliqua. Ingeta nakozala na bino. Une fois de retour à Kinshasa, sous l'étonnement de ses collaborateurs, Fumukusu se retrouva en possession de l'image de Yaya Kimpavita en buste. Et c'est cette représentation que toutes les confessions utilisent aujourd'hui. Dans son combat, Fumu Nesongandila s'engagera fermement à essuyer les larmes de Yaya Kimpavita comme il en a promis en Mbanza Congo. Et en revanche, aujourd'hui, nous les vivons, Yaya Kimpavita est avec nous. Et en honneur de Yaya Kimpavita, la religion africaine réalise de nos jours des programmes costauds et actifs sur terrain. Conférences, campagnes, évangélisation de porte à porte et en plein air, carnaval et bien d'autres activités pour élever sa sainteté, éventuellement celle des autres saints de la race noire. Le solde de ces activités est caractérisé par l'éveil des consciences populaires qui a conduit à ce que le message dont nous sommes porteurs aujourd'hui puisse s'éteindre rapidement et partout dans le monde. C'est à l'image de ces actions portées par notre modèle et chef spirituel, Fumukusu Kiamuzanampanda Angola, Nesonganzila, que nous, femmes de la religion africaine, avons pris cette initiative
pour répandre également à l'échelle mondiale la valeur de haute portée de notre Sauveur, Fumu Kimbangu, nos saints noirs et ancêtres. Nous rappelons ici que les assises d'aujourd'hui sont donc conçues pour une conférence débat et nous en sommes pour la 3e fois. Mais ce n'est pas tout. Nous menons également des activités grandes envergure sur terrain, à son égard, carnaval, des évangélisations porte à porte et en plein air, des rassemblements et tant d'autres activités pour refléter ce que fait notre chef spirituel, Fumukusu Nesonyandila, car on dit tel père, tel fils. Ainsi, nous remercions vivement une fois de plus notre modèle et chef spirituel Fumukusu Kiamunzalapandanangola, Nesonyandila, pour la lutte qu'il mène aujourd'hui pour la reconnaissance de Yaya Kimpavita au niveau national et mondial, jusqu'à avoir un avion en air de Congo baptisé Kimpavita à son honneur. Nous vous remercions encore de plus, Nesonyandila, pour avoir fait de nous Molonga Balekea Kimpavita, afin de porter ce nom plus haut. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectives, l'objet de nos différentes assises est simplement de présenter au peuple noir la voie qui mène vers la suprême créateur de l'univers. L'activité de ce jour est dédiée à la femme africaine. En premier lieu, nos mamans, chefs spirituels, Ngangangunza, Banengwa, Kialakio, qui nous guère cessent de nous encadrer, conduire, supporter et former dans ces grands combats pour le salut de l'homme noir. C'est ainsi que cette activité porte le nom de Journée Banengwa Kialakio. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectives, en ce mois de juillet, un événement tragique s'est opéré en Afrique. Yaya Kimpavita fut brûlé vive avec son fils et son secrétaire en Mbanza Congo en date du 2 juillet 1706. Le thème retenu en cette journée de Banengwa Kialakio est Tososola Yaya Kimpavita. Pour une petite histoire, Yaya Kimpavita est né de père Sava et de mère Senga en 1684 en Mbanza Congo, l'ancienne capitale du royaume Congo. Elle sera nommée Simba par ses parents. À 20 ans, elle est tombée malade jusqu'à rendre l'âme. Or, cette mort n'était rien d'autre qu'un moyen d'utiliser par l'Afrique spirituelle pour l'appeler à rencontrer nos rois divins, puis Yaya Vitankanga, ainsi que les ancêtres noirs qui s'y trouvent. Après son premier entretien avec ces rois divins, Yaya Vitankanga est saint noir, elle va revenir à la vie. Voilà une vraie résurrection. Yaya Kimpavita n'est pas une mythe, c'est une réalité. Elle porte dès lors le nom de Kimpavita, qui veut dire stratégie ou tactique du combat. Ainsi, tout lui est devenu au clair, ce qui veut dire elle a commencé à avoir doublement, donc à la fois ce qui se passe dans le monde physique et les choses spirituelles. Quel aurait-elle son rôle? Pourquoi fut-elle brûlée vive? Pourquoi ces changements de nom? Toutes ces questions trouveront les réponses lors de nos différentes interventions. Nos intervenantes aborderont chacune le thème sous un aspect particulier, en sous-thème à savoir Yaya Kimpavita à l'image du monde spirituel africain, qui sera traité et défendu par notre Kilandi Nyongamatunga Bwanga Kassa. 2. Yaya Kimpavita, la restauratrice du royaume Congo, par Nengwa Mbuzi Bavweza. Yaya Kimpavita, auteur d'une œuvre sociale pour un royaume autonome, par Nengwa Mangaza Soumaïl, que nous appelons affectueusement Dada. Puis, enfin, 4e, les conclusions et recommandations par Nengwa Moseka Epalia, qui a parcouru
plus de 8000 km de Kinshasa pour être avec nous. Juste après, s'en souvient la phase de questions et réponses. Donc, les questions de nos invités, ainsi présents, que celles de nos assistances en ligne sur les réseaux sociaux. Et les réponses seront bel et bien de nos intervenantes. Faisons suite aux problèmes techniques, nous vous signalons une légère modification sur nos canaux en ligne. Nous serons spécialement en ligne sur Facebook, Bamwangisi Samu, YouTube, Bamwangisi Vouvam Télévision et sur Instagram, Moseka RDC. Nous vous convions encore à capitaliser cette partie qui constitue l'essentiel de votre compréhension, qui est notre préoccupation principale. Dans les soucis de conscientiser le noir à l'échelle mondiale, nos assises auront une connotation multilingue, histoire de faciliter la bonne audition et compréhension à tous. Nabongo, Totondi, Bino Lisusu, Botondi, Babiang Amina Biso, Pena Maloba Iende Topesi Nzela, Yabofungoli, Makita na biso ya mokolo malelo ntsona mwami sato na bopemi na yango ya yambo na sanze ya zomi na mibale na mobungo kama na tukumi sato na mibale pe totombeli banso lioki lilamu na kombo ya mfumu kimbangu boye ibolamu ngizulu zayenge dilwa dilenga karibu. On applaudit s'il vous plaît, Tobete Maboko. Matondo mingi kilandi mbala mansanga ndengwa mbala mansanga pour la lecture ya mot ya circonstance oyoyo ekotisi biso vraiment na vif ya sujet na biso mokolo mwalelo mais na retenir esika moko na adresse na bino pour remercier banengwa kialakio et la journée est portée même na kombo na bango. Je rappelle ici à l'assistance que banengwa ba formaka ba na bango ba cité parce que je suis témoin. Moi ben naza fouille ya formation ya banengwa bandeli. Nasali zuati. Naza fruit ya formation ya banengwe bandeli na bisika bazali ceux qui assistance par cause na biso tobete libango maboko makasi. Et si ka tozalaka na préparation esika ba activité ezaka vraiment travail ya batitan. Ezalaka vraiment travail ya batitan tozangelo ko pesa bino yango o tokotyo sala ezaka to dédié bino journée oyoyo journée banengwa kialakio. Mais ebalani pena clôture ya mois ya juillet. Mois ya qui va vite. Donc clôturer samedi à juillet ensemble. Oui déjà boutique biso na babani ba puce hein. To komi na posa to leka na phase ngo nini to kende liboso. To yoka ni yango d'intervenance ba bombeli biso. Un commentaire déjà, tout annoncer les cambons balamoko. Matondo tata mampuya kolandela ngonga na kolikia tosenga ki yambo bolimbisi poto bandisi ma ngongo ezaki prévu ben ndenge bolobi lisolango toyoki yango déjà bato pe bayoka na bango lisolo ya ki pa vita ba mingi pe bayebi na bango lisolo ya ki pa vita de tolobaki mythe to réalité ya ki pa vita wana bato pe ebele balobi yaya kimpa vita te kasi vita kimpa lelo nde toko découvrir pour des songs yanzila baloba kango toko découvrir lisusu vraie histoire ya yaya kimpa vita matondo mingi tous les cas déjà. Première intervention yaya kimpa vita l'image du monde spirituel africain bani balobani wana ningwa matunga bwanga malobe paina Kasa. Matondo mingi na ko pesa bongo biso lisusu maloba. Yambo tozo isi matondo mingi na biso banso ba etozwami na oesika pe na ba banso bazali kolanda biso na biteni nyonso bazwami. Totombeli bango ntona elamu kolanda manaka na biso ndenge ka bauti kolobelali ntona ya misato sanza ezomi na mibale. Opemi wa yambo mobumo kama na tuku misato na mibale. Nebongo lelo tosangani lisusu awa nega bauti kotalisa biso eza clôture ya sanga ya kimpa vita
elenge mwasi oyo atelemaki na tina bongo akobunda etumba ya lobiko ya loposo moyindo nde wana teme na biso nde bauti kopesa biso tososola yayaki mpavita biso tokolobela mingi sous-thème oyo elakisi na biso ete yayaki mpavita azali elongi ya mokili ya molimo na biso bayindo mingi bakoloba elongi ya mokili ya biso bayindo na lolenge kani nakolika ete na likambo nyonso mobandisi azalaka ntango ekokola basusu babakami mpe bongo na bongo solo yayaki mpavita azalaki elenge mwasi ya mibu 22 oyo mokili na biso ya molimo aponaki mpo ete aya kolakisa biso lisusu nzela ya bolamu na biso to ya lobiko na biso bayindo kasi yayaki mpavita oyo atelemaki molimo ya nguya mpe ya bokasi ndenge kaka bandeko bauti koloba kombo na bango ya kobotama ezalaki ntimba kasi bazongaki mokili ya molimo na ntango ya sika lelo tokoma moto azongi kaka lelo mingi tokundi lelo nzoka nde na ntango ya kala ezalaki ete moto soki azongi mokili ya molimo bakogarde nanu nzoto na ye nsima ya mikolo misato nde bakoyeba ya solo atiki mpenza nzoto wana lelo lokola bakoko na biso bazalaki mayele balelaki yayaki mpavita bamonaki ete akufi timba kufi baleli nzoka nde yayaki mpavita akendaki kotanga na mokili na biso ya molimo po ete aya olamusa lisusu biso bayindo na pongi yango tolobi yayaki mpavita azali elongi na biso bayindo nde wana ayaki na ntina ya kosikola lobiko ya loposo moyindo nde wana biso mpenza mingi mpo tososolisa yango malamu tokosepela totalisa yango na eteni ya tableau po ete bango batelemaki na eteni ya molimo soki mopaya aya na mabele na biso te nde yayaki mpavita atelemaki te kasi atelemaki na ntina moko songolo kolandela bongo boyei ya badongolo miso nde esika mokili ya molimo ezwaki lisusu mokano ya kotelemisa yayaki mpavita nde wana toleki na ntina ya kotalisa eteni ya tableau mpe epelo ndeka toutaki kolimbola boye yayaki mpavita ezalaki na ntina ete pasi oyo esingamaki na mabele ya bayindo lokola badongolo miso bayaki kokosa biso na nzela ya bonzambe na bango ya bapaya nde esengelaki mpe bonzambe na biso ekoka bongo kolamusa biso mpe po ete batalisa biso ete maye wana bayaki nango ezalaki bongo bondoki tozongi na tableau oyo ezali cle ya kozala ya bato na kati ya mokili awa tolimbolaki na eteni eleki tomonaki ete epandeli ya manso eza tata mokili aza na centre ya 4 race oyo ye asali ntango tata mokili asali mokili na ye esengelaki bato bazala na kati ya mokili wana nde ayaki kokela bato tokolimbola boye toyeba ete na kati ya création bato ya yambo oyo tata mokili to nzambe asalaki eza loposo moyindo kasi ntango babongolaki histoire na mayele na bango ya mabe nde esika bayaki kokosa biso ete bato ya liboso eza Adam na Eve lokola tososoli ete bato ya liboso bazalaki bayindo bango tobombi bango na mwa eteni po tolimbola awa tomoni tata mokeli akeli race na ye loposo pembe oyo tobengi baoccidentaux baza na koko na bango ya yango tomoni Abraham wana azalaki ya mobali tomoni loposo pembe ntango tata akeli likolo na se bazalaki na koko na bango ya yango Adam na Eve bango nde babotaki baloposo nyonso wana oyo tomoni peau blanche lelo to race blanche alors bavandaki na mokili na bango lolenge moko tomati bongo na mabele bongo ya baarabe eteni ya baarabe tomoni mpe moto ya yambo oyo nzambe akelaki Abraham na Agar na nzela ya Abraham na Agar nde baarabe bakelamaki tokiti tokei na eteni na biso ya baorientaux tomoni ete tata mokelekeli koko na bango ya liboso izanami koko na bango ya mibale eza izanangi donc mwasi na mobali ndenge moko mpe na eteni na biso bayindo bakelaki koko nzala mpanda na ndenge akiteleki nambu koko kiteleki nambu bango banso wana bakokisi posa ya tata mokeli na kozala na bango
nena kozala na bango nzambe oyo tobengaka alobi ete te lokola bango baza ebandeli ya manso esengeli ete akela banzambe mosusu oyo bakozala baintermédiaire entre ye Dieu créateur na peuple nde wana tokiti kolakisa baange tobengi bango baange superviseur baza badieu devant barace oyo basaleli bango toprécise père créateur ye na centre badieu wana bazali donc chaque race baza na dieu na bango oyo bazolanda pouvoir na se ya tata mokili nde wana tomoni ete na Adam na Eve nzambe apesaki bango mpe nzambe na bango oyo tobengi bongo Yahweh. Yahweh aza nzambe donc na se ya nzambe père créateur tomoni nzambe oyo Yahweh aza nzambe ya bablanc donc na nyonso bakozala nango mposa yango ete bamata epai ya dieu créateur bakosenga nano epai ya Yahweh donc Adam na Eve mposa na bango bakokomisa yango epai ya Yahweh na tondo bino bakokomisa mposa na bango mibale epai ya Yahweh Yahweh akomatisela bango epai ya père créateur père créateur akokitisa epai ya Yahweh mpe Yahweh akozongisela na Adam na Eve mpe descendance na bango mobimba lolenge moko toye na ngambu bongo ya baorientaux na nzela ezanami na ezanangi nzambe apesi bango mpe nzambe na bango oyo tobengi Izwara. Izwara azali nzambe ya baorientaux alors tango bango bakozala na posa moko songolo bakotalisa epai ya Izwara. Izwara ne akosengela bango epai ya père créateur akozongisa na Izwara. Izwara akozongisela izanami na izanangi mpe bango bakitisili bapeple oyo bango bazali kokamba na lolenge moko mpe tomati awa Abraham na Agar bango mpe baza bongo na nzambe na bango oyo tobengi Allah na posa na bango nyonso bakozala na yango bakosenga epai ya dieu na bango oyo Allah akokomisa epai ya père créateur akozongisa epai ya Allah akokitela bango ndenge moko na biso bayindo na mokili na biso ya libongisi ezalelaki bongo na posa ya tata mokili ntango yakelaki mokili tata mokili akitisaki epai ya fumuwamba wana nzambe ya bakoko na biso akitisaki epai ya fumuwamba akokitila epai ya kobonzana panda na kokiteleki nambu bango mpe na posa na bango bakozongisa epai ya fumuwamba akozongisa epai ya père créateur nde père créateur akopesa lisusu na fumuwamba akoyeba na kopesa epai ya bakoko na biso oyo ndenge mokili etambolelamaki na kati ya mokili ya libongisi nde ntango loposo pembe aye toyebi ete bamissionnaire ndenge tolimbolaki bamissionnaire bayaki na 1482 Degoka ayaki asali découverte kozonga na ye na 1485 arrivé à ba missionnaire o bayaki na mabele na biso ba missionnaire wana na tango wana bazwaki bango bato na nzambe bayaki biso ba message o nzambe atindi bango toza koko moko pe bongo na bongo toyebi nde wana na boyei na bango babandaki basalaki mayele mabe nena mayele mabe na bango wana ntango bayaki na babible bayaki kotangisa bakoko na biso ezalaki wana eza histoire mobimba mpo babomela yango bakoko lokola bayebaki te toza na relation na biso ya malamu na nzambe na biso mais lokola ezalaki sur convention spirituelle nesengelaki ete bakoko bandima mai oyo loposo pembe bayaki na yango mpo na nini mpo ete tozongi na Egypte ntango bana ya Israel bayaki bomumbu na Egypte mayemanso ya bango batikaki yango bakomaki kosalela bonzambe ya baegyptien batosaki nyonso oyo baegyptien bayebisaki bango nde wana esalaki ete babunga na bonzambe na bango bakoma kosalela bonzambe na biso bayimbi Egypte oyo tozolobela lelo eza Egypte antique oyo ezalaki habite na banoir Egypte alelo te nde wana libebi wana esengelaki tokota yango mpo ete tonyokolaki bango pendant 430 ans nde wana esalaki ete mpo tofuta niongo wana ti toyaki kokoma na periode ya roi Nzingankuvu na 1491 oyo roi azwaki patene na loposo pembe
mingi balobaka bakoko batikaki tokota ndenge mpona te eza ndenge oloni ndenge okobukela lokola biso tolonaki mabe na bana ya Israel esengelaki tofuta yango nde esika roi andimaki kozwa batisimo nde wana libebi ekotaki na libebi wana oyo ekotaki bakoti babandi konyokola biso banyokoli biso nde esalaki ete bomoni awa toashire eteni oyo na biteni misato oyo totiki yango mpona ni mpo ete bango baza toujours na relation ya malonga na bonzambe na bango kasi na biso baindo flèche oyo ekomi kilo ezokota lisusu te tosali croix awa mpo ete elakisa contact ekatanaki wuta bongo toyambaki sango oyo mondele ayaki na yango tokomi kodépendre na loposo mosusu dans loposo moindo akomi kodépendre na race blanche loposo moindo akomi kodépendre na barabe mpe bongo na bongo boyebi ndenge lelo tokoma kodépendre na baloposo mosusu base ya perdiction na nzela ya spiritualité na biso nde wana tokolimbola bomona tina komema biso na ndeko akosunga biso na eteni oyo ososolisi bino po ete bosengaki yango bososola atondo mingi tozali kotala sikoyo kolandela sujet na biso ya mokolo mwa lelo na mingi oyo totiaka tembe ete bato na bato baza na bonzambe na bango te toza na nzambe moko akeli likolo na se bandeko bino baye botangaka buku oyo bobengi yango bible sacré bozwa mokanda ya psaume chapitre 82 verset 1 toko soki boza na bandaku botanga verset wana bokososola yango malamu toyebi te kilandi mbala soki boza pre mpona otangela biso verset wana soki te bokende botanga verset oyo ezali kolimbola nini ezali kolimbola ete nzambe avandi na katikati ya banzambe azali kosambisa banzambe sikoyo tomituna nzambe nini oyo avandi na katikati ya banzambe mpe azali kotangisa banzambe to banzambe nini elingi koloba ete nzambe oyo totiaki na centre père créateur avandi na bapetit die na ye oyo atiaki basupervise les 4 races azali kosambisa bango na bapetit die oyo balandi beteni wana na kolika soki matondo mingi babi psaume 82 verset nango ya yambo babi Dieu se tient dans l'ensemble des dieux et il juge au milieu des dieux. matondo mingi olimboli yango na kolika baye boza na babuku wana na bandaku botanga yango mpe bososola bomituna soki nzambe azala kaka moko bongo banzambe wana mosusu bauti wapi biso mpe te bato tokomi yango eza na buku oyo bino kotanga matondo mingi flash oyo ndeko azali kosunga biso tomoni ete ezali ebandeli tozongi nano esika libebi ekotelaki biso tozongi na 1491 epai kani rwanzinga nkuvu andimaki kozwa batisimo epai ya loposo pembe nde wana esika libebi na biso ebandaki libebi na biso ntango ebandi ndenge tolobaki esengeli tofuta yango tobandi kofuta libebi wana suka ya libebi wana ekoya na 1921 nde ekosalela biso 430 ans na kolika 430 ans oyo eza niongo oyo tofuti wuta banda 1491 kino tokoma na 1921 ofungi mbango batelemaki nde esali suka niongo na biso 430 ans nde wana todivize 430 ans oyo todivize yango a na katikati epesi biso 215 ans na 215 ans oyo yango epesi biso eza na katikati tokolimbola bongo wuta bongo mukimbango atelemaki esali 430 ans na katikati na yango nde tomoni 215 ans oyo ebimiseli koloba ete 215 ans oyo esika yaki mpavita batelemelaki esali 1706 ngeta donc bobeta machine bosala ete 1706 moins 491 ekopesa biso 215 ans
katikati yaki mpavita telemaki na kolika mingi tososola kalkilo te mingi pe bayebi yango te soki otanga na butuka bana pambo videla te na nzela ni sonya nzela baye bozwaka bozwa po ete bososola po te yango pe bandeko donc katikati ya 215 ans oyo eza yaki mpavita ntango yaki mpavita telemaki nini elekaki awa na ntango owanzi na kuvu bokonzi na ye ekweyaki ne periode oyo nyonso oyo tozomona na kati awa eza periode ya mabe epai kani mbanza Congo to royaume Congo ekweyaki eyaki kokoma San Salvador na kozala na yango San Salvador ebungisi nyonso ya yango donc periode oyo nyonso libebi nde ezalaki molili koyina na kobomana donc na mokuse bosatana nde erenyaki neteni oyo po ete dongolo miso si asejaki na mabele oyo nde wana ntango mokili na biso ya molimo etelebisaki yango ya Vitankama ya Vitankama ayaki kotelema na 1665 nde abundaki toyebi histoire ya Vitankama toye kolimbola ya Vitankama te kasi tozoleka po ete ezaka moko oyo balekaki neteni wana na 1665 babomaki ya Vitankama alors na bozongi ya Vitankama na mokili ya molimo nde esalaki ete kokoso oyo ekotaki awa bapanzaki na moment oyo basalaki mpe temple basalaki temple na bango ya Saint Sauveur po bamoni ke eza bango bango nde bakolo mabele bango nde bakolo mokili barenyaki nyonso neteni wana kasi ntango ya bapeple bamoni ke ya Vitankama akufi kanda wana bapanzaki temple wana na kopanza temple oyo temple ekufi nde esengaki yango yaki mpavita ya kotelema susi yaki mpavita etelemaki a partir ya bozongi mpe ya Vitankama na mokili ya molimo ya Vitankama azongi bayindo bazokoba na pasi nde mokili ya molimo babi te ya Vitankama nde bouti kolimbola ete yaki mpavita azongaki nsima mikolo misato nde ayaki kotanga nyonso atangaki na bokoko na biso nde yango ayaki kotelema abundaki kino boyebi histoire yaki mpavita bayaki koboma bango na 1706 ntango babomi bango neteni wana bamoni te yaki mpavita zongi ya Vitankama bazongi nde esalaki kanda wana bapanzaki San Salvador kasi susi yaki mpavita ezalaki nini amema peple oyo periode oyo nyonso ezalaki periode ya libongisi ezalaki periode baluka ndenge nini bakoprepare boyei ya fumuki mbango kasi bayindo nde kaka tozokoba lelo na kozala na boyinga matoyi mangongi kozanga kotosa kozanga koyoka yango tozorepete na eleko oyo nesoni ya nzila tala esika tozozonga kaka na pasi na bakokoso nde wana periode oyo yaki mpabundaki na balolenge nyonso kasi baroi oyo bazalaki neteni wana panzo abemba elongo na nsaku atambutana bango nde balukaki libongisi te balukaki kaka mabe wana ekoba nde yaki mpavita abundaki kokoso ezalaki kaka nde eza periode oyo ya lumière elingaki eya mpona koprepare boyei ya fumuki mbango kasi trahison esalamaki kaka ndenge batrahisaki ya Vitankama bakimulaza na trahison wana mpe yango esalaki ete yaki mpavita batumba bango kasi lokola eza elaka kaka esengeli bayindo babika mokili ya molimo na bozongi yaki mpavita boyebi ete alakaki bango bazongi kasi mwana oyo batumbie na ye na mokongo akozonga lisusu po ete aya kozikola bosolo oyo bango batumbi nde wana na kobunda na baperiode nyonso na kolika na nsiku totangaki toyebi ete na 1914 ete ezalaki bongo kotelema ya Nebiandangunga mpe atelemaki mpona koprepare boyei ya fumuki mbango kasi alongaki te kolandela nini trahison oyo ezingamaki awa tokeba na trahison bayindo ndenge mo lelo lesongi ya nzela batelemi batraite tozali tozoluka toujours to trahir mission oyo toyeba ete mission oyo batrahisaka yango te po ete ebandi na bango te tozomona lelo soki tozali sango yaki mpavita euti na banenini mpo tokóma na nde oyo lelo lesongi ya nzela batelemi tokeba tolanda na kokebi mpe tososola bango nde wana na kati ya trahison wana esali ete yaki mpavita azongi mokili ya molimo mpe alaki mbasi oyo akozonga po ete aya kozipola bosolo oyo botumbi lelo kasi esengelaki azonga kaka na mabele wana
mabele wana ebebaki mabele wana elakelamaki mabe mabele wana elakelaki mabe mpona nini batumbi babomi ya Tutankhamun kaka na mabele wana babomi ya Kimpavita kaka na mabele wana nde yango esalaki ete ya Kimpavita bilaka wana ya mbotama ya Kimbangu ekoka bongo kokende na ngambu ya Timanti. Lelo tomoni secteur nyonso oyo eza bongo kuna na Nkamba secteur wana babengaka yango Timanti. Nde wana esika Kimbangu akendaki kobotamela elaka elongwe na ngambu wana ezongi na ngambu oyo kasi eki bongo na ngambu na biso mpona nini ntango conférence de Berlin esalamaki nde yango esalaki ete mundele ayebaki na kokabola biteni na biteni nde eteni wana yango eseretrouvaki awa na mabele na biso yango esalaki ete biso bayindo to bénéficier koya ya Kimbangu kasi Kimbangu abotamaki na Nkamba basalaki masivio bango basalaki na Nkamba secteur wana nyonso bandimai Kimbangu na misala na ye kasi message oyo Kimbangu ayaki na yango basosolaki yango te tokeba yango wana mokili ya molimo etali ete Kimbangu mabaku oyo akutani na yango esengelaki nini bazonga alaki abite nasali me bana basosoli ngai te nazonga bongo na ya kotangisa bayindo nsiku yango Kimbangu baye na nzoto mosusu baye kotangisa bayindo nsiku miasemono anza balongoli yango na Nkamba mpe baponi yango na mabele ya Madimba epai kani tomoni Fumukusu Kyamda na panda na Ngola babotameli kuna mpo eza elaka ine ekende kobotemi continuité ya musala ya Pemba Kalunga eza kaka bongo okokisi matondo bokokisi te matoto sala pe keba na bayindo banso baitozali kolanda sango oyo riske mpe ezali bozala mobikisi bozoyeba bango te ndenge lelo bayakamba bamoni lelo monene ya Kimbangu po ete Kimbangu se azonga mokili ya molimo biso mpe tokeba na riske wana tokoya kocomprendre nesoni ya nzela nsima nde wana na mokuse to na molai tala parcours oyo ya Kimpavita balekaki na yango mpona iteni ya biso tosuki boye tobeti mabongo makasi matondo kilandimba la mansanga tomesana konoba ensemble eloko otala ndenge schéma moza décrit 1491 1706 donc 1491 Wanzingankou a trahir azui baptême sikoyo ekomi nini construction ekomi koya na temps wana eza susu na programme ya mbanza bongo donc nyolo bamboka ezotongama na lolenge baboko na biso batongaka yango mokili ekotaki na molili donc si jusque que baefface oyo ya biso baremplace oyo ya bango architecture ekomaki mami ya bango parce que balongoli ya biso batie ya bango ndenge kaka bolobaki na basise eleki que histoire baefasaka ngo bopesa meme na bango ngete ya basi Parce qu'on est en 1491, 1706, et ça que kuna na 1491 pour umwe bati. Si koko na 1706 pour umwe zo kende croissance, zo kende kumata. Pour pas des okola. Si koko ya 115 ans wana nde siko eza le kwani. Faut pas la siko face ya bonita. Donc pas c'est pas la diminuer si mobi qui se boye. ngeta wakolonga 1706 kozonga ya Kimpavita na mokili ya molimo koya tina boye ya Kimbangu ezalaki bongo eleko ya libongisi yango alobi bien eleko ya pole ya lumière ngeta donc elingaki esala te na mosala ndenge bango balobi soki baroi batrahissaka te parce que kuna mpe na 1491 eza kaka roi awa ya Kimpavita eza mpe kaka roi ngeta soki baroi batrahissaka te nde balinga bayebaki réellement tozozela mobikisi tine tozopusana boye na 1921 ngeta donc tinde tozopusana boye bato na face oyo ya mibale yango babengi yango face ya lumière balinga bayeba ke tozozela mobikisi akoya banga bayeba elaka ya Kimpavita banga bayeba makambo nyonso
o ba bongisaki pona baindo bato bainga ba lisolo ya Kimpavita sikoyo ba roi ba trahir ya Kimpavita trahi na ndeko na ye ba roi ba trahir likabwango elongwe kuna na mbanza Congo ekei eteni mosusu donc programme nyonso oui mais sikoyo basi izo souffrir ezani moto lobela mfumu kimbangu wana zate na moni sika ba lobeli eta et comme le quoi histoire mort ekundami ameki koloba melamusité parce que trahison wana ezokanga bato baozela mobikisité mfumu kimbangu na 1921 alaki motangisi balobi yango bien motangisi elaka na epesama mais bato bazeli yango te siko motangisi famille lobela ye moko azala propre témoin na ye yangwana tina ya makita oyo ebele ya bavutuka baye pona kolakisa ileko ya motangisi akomilobela te tokozonga susu te na ileko wana tozalaki na molili esi tomonaki pole fumu kimbangu esi balakaki motangisi tokomi na ileko ya lumière donc motangisi bazana balobi ebele ya bato même banengo bavandi lelo liboso baza balobeli ya motangisi. Il a dit très clairement que l'intervention n'est d'où tes athées. Parce que abandi ko expliquer principe ango na ndenge mokili zaleli na banzambe na mikili ya molimo. Ba femme baza forte. To beteli bango maboko makasi. Déjà, na hauteur ya intervention oyo yango bozani sanga malo. Tokena na deuxième intervenante. Donc voilà, c'est l'aspect spirituel où nous sommes adressés. Sikoyo ya Kimpavita, restauratrice du royaume Congo. Ah, je pense que c'est ça politique hein. Nani olobela mo. Na etenyo ya politique esika ya Kimpavita ebaina kosangisa mbanza Congo nengwa mbuzi bavweza maboko makasi pona nengwa mbuzi ingeta iso nengwa mbuzi bavweza moko na kati ya molongo baleke ya Kimpavita pona mbala nango lisusu ya misato oyo esangisi biso lisusu na mokolo mwa lelo oyo ezali na mama ya likambo na biso tososola bongo ya Kimpavita na mokolo mwa lelo ntona mwa misato na sanza ya 12 mobu mokama tuku misato na mibale nde bongo tozongisi matondo na babianga mi na biso bonson oyo anoni na mbela ya lelo mpe baye bazolanda biso na nzela ya internet na soutenu na yango oyo lelo biso tokolobela ete ya Kimpavita bazali restauratrice ya royaume Congo kasi mpona kososola yango malamu toliki ya tokozwa ndakisa ntango tozwaka l'indépendance na le 30 juin 1960 tokolika ete mokonzi ezalaka bongo Kasavubu bango nde bazwaki bongo bokonzi kasi nsima ya 11 jours tolika basecession ebotanaki secession katangese mpe kasayen Katangese epa ya Moïse Tchombe et puis Kasayen epa ya Kalonji Ditunga. Nini elekaki na tango wana toliki ya kimia ezalaki te. Soki tolobi tolobela na lolenge o wana ke tozwandakisa Kasavubu basili kozonga mokili ya molimo. Sikoyo kosenga ete moko akende kosangisa bayemi bale wana o moko na bango aya kokamba bongo capital. Po ete Kasavubu bango bazalaki président ya Congo bazali na capital. Kasi ba président o mususu wana basalaki sécession bazalaki bongo na ba province. Esengelaki ete moto ya molimo po ete politique yango ekamamaka bongo na molimo. Esengelaki moto ya molimo akende kosangisa bango mibale po moko na bango aya bongo koyangela bongo na capital. Nde bongo tozongi na thème na biso o tolobeli ete ya Kimpavita bazali restauratrice ya royaume Congo. Soki tozwi 1491 ndenge kilandi matunga baoti koloba roi Zingaku tango bazwi baptême tolika ete okonzi ya baindo ekweyaka mindele baye bazwi mai na bango batie na kati ya mabele na biso okoko elongwe tango roi
ayekola mukamuke kasi ezalaki déjà trop tard mindele si baloli maye na bango nde bongo na kotelema ya Vitankanga 1665 mindele ntango ya Vitankanga ye alingi azongisa bokoko mindele balukaki koboma ya Vitankanga kasi nini elekaki wana ya Vitankanga baye oyo basalaki trahison mpona ye ezalaki kaka bandeko bayindo soki tolongo na liwa ya Vitankanga toye bongo na 1704 kotelema bongo ya Kipavita ya Kipavita bango baye mpo bazongisa mbanza Kongo oyo ndenge kilandi matunga bauti kolimbola ete tango ya Vitankanga bazongaki na mokili ya molimo bandeko bayindo basilikaki mpe bake kopanza temple oyo mindele batongaka ya yango na capitale bokonzi ezalaki lisusu te nde sikoyo ya Kipavita tango bango baye na 1704 esengi na bango baluka sikoyo kosala ndenge nini bokonzi oyo ya mbanza Kongo oyo bayindo bapanzanaki ekoka bongo kozonga po ete na liwa ya Vitankanga baroyauté to mpe bapesi royaume ebotamaki bato na bato bakendaki kovanda na bisika na bango na capitale bokonzi ezalaki lisusu te nde ya Kipavita aye akende kosolola na baroyauté to mpe na baye oyo bakomaki kokamba ba province ndakisa ndenge tolobi Moïse Tshombe epuis Kalonji Ditunga akende kosolola na bango nde na ntango wana ezalaki ntsako atambutana mpe bongo mpanzi wa Mvemba bango wana nde batikalaka lokola na bokonzi mpenza ya makasi ya Kipavita azwi mosala na neteni ya politike akende kosangisa bakonzi wana nyonso mibale bayokana po ete moko na bango aya bongo koyangela mbanza Kongo nde bongo ya Kipavita babandi négociation epai ya bango mibale ake asololi na ntsako atambutana ete esengeli apesa bilembo ya bokonzi oyo aza na yango po akende lisusu kozwa oyo ezali epai bongo ya mpanzi Mvemba po baluka kosala bayokana motu moko akende koyengela bongo na mbanza Kongo nde bongo ya Kipavita ake bongo epai ya ntsako atambutana andimi azwi bilembo apesi epai ya Kipavita ya Kipavita akende kosolola na mpanzi Mvemba Mvemba andimi kasi aza nano na baduti ayebisi ya Kipavita yango nga napesa oyo yanga namona nanu oyo ya ntsako atambutana kasi ya Kipavita na kati kaka ya kolukaka kosalaka banégociation ete po ete bokonzi ya bayindo ekoka bongo kozonga nde sango ekeko eyokani epai ya bamu mpe ete ya Kipavita aza na posa azongisa bongo bokonzi ya bayindo tolika ete na ntango wana de 1704 kino to ya bokoma na 1706 matondo mingi nde bongo ya Kipavita bazokoba bongo na mosala wana ya kosala mpona kosangisa bongo bakonzi wana bayokana kasi ya pasi ezalaki nini kaka biso bayindo trahison ekotaki lisusu nde bake kosignale basango ete tala Kipavita maye balingi basala nde basango lokola bayebaki ete moto oyo akoyangela ezalaki bongo mpanzi Mvemba bakobengisa ye mpe bakoyebisa ye ete soki olingi okende likolo okoba kolia communion esengeli na yo osepelisa biso ondima te kopesa bilembo wana epai bongo ya Kipavita mpe bongo pape alaki yo ekoti nde na koyoka oyo ye ayokaki bandeko na nga tolika ete soki azalaki na confiance ya maloba ya ndeko na ye ya yaya na ye ebongaki te ayokela bongo mindele to mpe basango ya ntango wana kasi mpanzi Mvemba andimi asali trahison azwi whisky bapesi ye ete whisky wana euti epai ya pape nde azomela na komela wana lokola bandaki kolangwa epesi nzela kino to ya kokoma bongo na kotumbama bongo ya Kipavita po ete oyo alingaki abatela ya Kipavita ezalaki ndeko na ye kasi ye ayokeli bongo basango mpona koloba ete andimi elaka ya pape me aboyi elaka ya Kipavita po akende koyangela bongo na mbanza Kongo et la période wana nyonso na 1706 le 2 juillet 1706 baye kotumba ya Kipavita na mwana na ye lokola ezalaki bilaka oyo ya Kipavita alobi ete
lokola botuminga na mwana na ngala mokongo mwana oke mkombo na yekembo ya nzenza akozonga lisusu soki tozongi na tableau na ye balimboli biso ete na 1706 ezalaki 215 ans oyo yaki pavita na ntango wana ebongaki soki tolonga na 1706 kino tokoma na 1921 elingaki ezala ntango ya préparation mpo na bolamusi to mpe ya bolamu na biso bayindo kasi lokola trahison ekotaki neteni wana ya kotrahir yaki mpavita nde kino lelo pasi wana ezokoba kino kokoba oyo tozomona ete na kotelema ya mfumuki mbangu peuple azalaki préparé te po ete bakonzi oyo nyonso bakobaki kokamba ezalaki kaka baye oyo bazalaki bakonzi bongo ya mindele ndombi mitindo nyonso babandaki kozwa oyo ezowuta bongo na libanda na lolenge oyo wana peuple congolais trahison ezalaki bongo okoba kasi tolike ete soki lelo biso baafricain tozokontinue konyokama eza kaka mpona batrahison tozwi ndakisa tango Kasavubu bango bazwaka pouvoir Kasavubu na tango na bango nesika azongisa bokonzi ya biso bayindo parce que tokomi indépendant esengeli azongisa bokonzi na maboko ya bakoko kasi ye atikaki yango kaka na maboko ya mindele to mpe basango nde bakobaki kokamba na 1966 tango président Mobutu baye kozwa pouvoir et na tango wana président Mobutu abandi sikoyo koluka lolenge tani akozongisela sikoyo okonzi na biso bayindo abandi sikoyo kobongola baprovince ndakisa Kinshasa ezalaki Léopoldville ville ya ye moko roi Léopold II ye azalaki mokonzi na yango elongwe ekomi bongo Kinshasa Elizabethville oyo ezalaki ville ya la reine Elizabeth elongwe ekomi bongo Lubumbashi mpe bongo Tisiville oyo ezalaki ville ya Mesetis elongwe ekomi bongo Mbanzangu ena lolenge wana Mobutu amataki puisque akomaki kozongisa bongo okoko na ntango ekomaki na retour à l'authenticité na 1971 Mobutu pouvoir wana ematisaki ye makasi eza meme bamindele babandaki kokoka su Mobutu te po ete azongaki na kati ya spiritualité ya bakoko na ye amizongisaki kati na ye ete ndenge nini bakoba kokonza biso Mobutu atie mibeko presque na baprésident ya baafricain ete esengela biso tozongela bokoko tolongola bakombo oyo ya bapaya parce que bakombo wana ezali bongo domination parce que yaki pavita ntina oyo bango bayelaki bakende kosolola na batiako atambutana lokola ye azwaka kombo ya Jean 3 alongola kombo wana mpe baye nyonso ya mindele elongwa basalela bongo bokoko toke epai ya Mpanza Mvemba ye azalaki na kombo ya Dopetelo 4 alongola kombo wana azonga na kombo na ye ya kibokonzi Mpanza Mvemba kasi baboyaki koyoka Mobutu ntango ye atelemi alobi ete bakombo wana biso tolingi yango su te mpo ezali bongo bakombo bongo ya bowumbu pasi mpe mawa bandeko na ngai epuis cardinal Malula ntango bango bayoki bongo trahison lisusu sango eke bongo na Vatican ete awa Mobutu basali retour à l'authenticité nini yango elekaki na ntango wana président Mobutu babalanaki religieusement te nde esengaki ete bakoka bongo kokende kopambola bango na église catholique bandeko nanga trahison sur trahison parce que ye azongi na bokoko soki kaka te komikitisa lisusu na bakatholike kokweyisama lisusu ya bokonzi na ye lolenge tokweyisamaki epai ya roi Nzinga Kufu ntango azwaka bateme lolenge tokweyisamaki epai ya Mpanza Mvemba ntango andimeli bongo basango ete na ekoti ya Pâques balaki ye lolenge lisusu toyaki kokweyisama bongo epai bongo ya Mbuta Mobutu puisque andimi ete bapambola ye bongo na katolike etango kaka basalaki bongo pouvoir Mobutu ekweyaki nesika aloba retour à l'authenticité alobi recours à l'authenticité e na lolenge oyo nyonso wana biso bayindo tokobaki kaka na pasi nde bongo biso oyo tokoki kosenga epai ya bayi politike totala lolenge trahison ebandaki kosalamela kino lelo toya kokoma oyo biso toza lelo soki tozokobaka kaka kosala batrahison tolika ete eloko moko ekosalema te tozonga bongo na bokoko lelo toza na eleko ya nesong ya nzila soki totali Nzinga Kufu ntango ye atrahir mboka
Maintenant, on lui dit qu'on a la bopoko, mindele babomi. Et dit qu'on va être c'est que bopoko a un des aliments là pour na biso. Il y a qui pas vite à telemi. Alini azongi sa bopoko, que ba konziwana bazongi la bopoko, mindele balaki bongo pando mbema ekoti. Trahison et salemi. Tango muta mobutu, azongi la bopoko, mindele basiliki pona nini kaka basiliki kaka. Donc c'est que bopoko walande eza malamu pona biso. Kasi banzambe o biso to yambi, yango walande ekumba tango nyonso libabe, yango ezosala ete bato wana tango bazotelema bongo bakoka bongo kozonga. Tolika ete biso toza penza na oyo wana tokoka koloba kasi bayi politique okusa na pena nation ya nzila. Nene kilandi matuwa bauti koloba. Eleko oyo nde basindeli biso fumukusu kia mzana mpanda na ngola. Yaki pavita bayaki bongo na mateya, tonzimaki bango te, basuki na kozika na moto. Fumukima baye bongo na miracle, pona kolakisa ete, tokokela na nyonso, tonzimi bango te. 30 ans de prison. 30 ans wana ezalaki ete, po bamoni ete préparation à 215 ans esalemaki te, nde banzimaki, komikaba, pona biso lelo bayindo. Soki yo politicien lelo komo simba mbongo ebele eza grâce à 30 ans ya fumuki mbango. Soki yo lelo ba politicien bozo tonga bandako ya minene ezali grâce ya 30 ans ya prison ya fumuki mbango. Soki biso lelo peuple congolais to peuple africain tozali na kimia na mabele na biso ezali grâce ya 30 ans ya prison ya fumuki mbango. Po ete soki bango basalaki yango te biso bayindo engaki ezali la bongo biso pasi. Nde bongo fumuki mbango bakendaki balaki bakotindela biso motangisi lokola na mateya tososolaki te miracle tososolaki te tika tozwa bongo boyebi yango wana na elekwa nesongi ya nzila baopesa biso boyebi bazotangisa biso boyebi bango bazali nesongi ya nzila molakisi nzela bopusa na pene po ete bango bayebi esika towuti epai tozali mpe epai tozali kokende soki ntango nyonso bokozala mosika ya bonzambe na biso boyeba ete eloko moko ekosimba te pasi ekokoba kaka kobakisama paske bauti kotalisa biso na tableau epai ya kinanzi matunga tozonga na bonzambe yango nde kosala ete pouvoir oyo bino bokozala nango ekozala ya makasi va meme mindele bakokoka bongo kotelemela bino te po ete bosimbami bongo na spiritualité ya africaine matondoni matondoni tobeti maboko makasi. Nengwa mbala manzana. Toto landana bino intervention à Nengwa Mbozi. Siko bango ba décrire aspect politique ango. Ba politicien ngo bazo trahir, ba politicien ngo trahison. Na caractère ya lelo na monique lelo eza beaucoup plus enseignement, beaucoup plus bataille sindi. Et ngo ba pesi exemple oyoyo toza na facilité à comprendre parce que ba scénario wana to moni yango. Donc, le quoi le président Kasavubu, après l'indépendance de l'État sécessionniste, Moïse Tshombe n'a qu'à l'entité tomba. Si koyo, admettons que le président Kasavubu a koufi, si koyo, Moussala ya Kimpavita a fait négocier les deux oyo, Moïse Tshombe na ye Kalonji, pour que moko a kezo sika, ya bokonzo sika Kasavubu azalaki. Donc, il y a vitankanga. Abundi na mindele sima ya kobunda mindele bakati ya vitakanga kingo bazwi mutu wana bake basaleli yango mes na temple wana yaki ya vitakanga azosala mosala ndenge bango balobi Kasavubu basali mosala kombo eza kaka San Salvador. Donc Kasavubu basali mosala kombo eza kaka Léopoldville, ville ya Léopold siko yaki mpa vita koya na tour na ye. Mais avant aya événement moko esungi bango était tango roi ya vitakanga bakati muto akwe population bake ko saccager sikoyo San Salvador wana donc ba saccager mbanza Congo te ba saccager architecture ba saccager makambo ya ki San Salvador ya ki ovanda ba bomina temple wana trace nango ekomi Kolombi. Donc c'est-à-dire San Salvador ba supprimer ngo. So yaki pa vita oyo sani ndenge tolobaki na ba sécessionniste wana. Donc yaki pa vita koya et pas ba roi télé wana mike o bazaki puissant par rapport ya baninga mususu
pour que affaire négocier bango, négociation et aboutir na moko azwa bokonzi. Parce que au Kevin dit ça bango na mbanza Congo ya pamba te. Il faut atunga. D'où akeina baninga na ye. Baninga na ye zomi na mibale, la majorité banengwa basi. Po ba kende kotunga sikoyo mbanza Congo yo baza na posa ezonga esika batu bakovanda ezonga capital. Donc, il y a qui pas vite à Zostala Moussala, non à San Salvador, mais Zostala Moussala na compte, il y a qui mbanza Congo. Et oui, nous sommes arrivés au Calais. Où sont les sons qui ont été faits? Babi motangisi. Yango bisoto sunga motangisi. Pour maï motangisi ayena yango evanga. Pour kutana na maï baya kimpa ba kutana ina ngote. Magamu fumu kimba kutana na ngote. Iloka motangisi to sunga motangisi. Atangisa biso to zwa boyebi. L'exemple bazui na lelo, ils ont concordé na makambo akala. Ndenge moko bapesi exemple ba roi télé ya Rwanda. Panzwa Mvembana Sakwa Tambutambi bapesi Kalonji Tunga na époque ya Kasavubu na Moïse Tsombe. Eza époque moko. Ezo ke na ko concorder. Donc si comprendre ko éviter biloko wana sengina soni référence Maïmaleka tozala ngo vigilant pour soit correction de l'écho. Parce que ceux qui admettons leti eza mutulu kwa ngana mukila molimo ne balobaka batu bazo sala l'erreur est humaine oui mais comment tozo démérer kaka en erreur et heureusement bino bolobiango pour tozo ignorer makambo nyonso ezoleka tozo bateke que l'histoire se répète. Il y a besoin d'accorder attention na makambo eleki na bomo ina biso. Atundo mingi maboko makasi pona. Sikoyo yaki mpavita na baninga na ye bakei kotonga mbanza Congo. Pona nini basala kiango. Déjà ndeka na talitengo et aspirer nga déjà de comprendre moi était ni wana. Yaki Mpavita, auteur d'une œuvre sociale pour un royaume autonome. Nani olobela. Dada Mangaza Soumaïli. Atalisa biso lolenge Yaki Mpavita atongaki mbanza Congo ezalaki esika epekisamaki na bato. Yaki Mpavita elenge mwasi ya 22 ans. Abangaki te atalaki penete kasazwaki bandeko na ye zomi na mibale pour que les bozongisa mbanza Congo. Malobe pa ina bino Dada Mangaza. Mabongo makasi pona Dada Mangaza. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Yambo ya maso tozongisi matondo na tata mokeli balongo pe bakoko. Na nzela mfumu kimbangu na ndenge batindelaki biso nesongi ya nzela. Liebo ya nzela mai ya bomoi pona kotalisa biso nzela ya bomoi oyo kokumba biso na lobiko pe kotangisa biso nsiku oyo epesi biso boyebi ye tozali kolobela bino lelo. Tozongisi lisusu matondo na babiangami na biso banso pe balandi na biso banso esika nyonso bazwami na ndenge tokutani lisusu na konferanse iye tolengeli yo mokolo mwa lelo mokolo mwa tuku misatu na moko sanza ya sambo mobuko to mibale na tuku mibale na moko esika kani tozali kosukisa sanza ya sambo sanza ya mawa sanza ya pasi mpona biso baindo pamba te longengo bonsomi oyo tolingaki tozwa na nzela ya Yaki Mpavita ezipamaki na sanza wana kolandela ndenge batumbaki bango le 2 juillet yango esengeli na biso tolakisa misala ya Yaki Mpavita yambo batumba bango le 2 juillet kasi mpona kolakisa misala wana tokobandela nanu mwa muke na esika bandeko basi balobeli po epesa biso nzela ya kolakisa misala ya Yaki Mpavita. Bokonzi ya baindo ekwei tango banzinga nku bazwi batem le 3 mai 1491. Mbanza Congo oyo ezalaki capitale
ya Empire Congo na kobenga ngo Empire pamba te tango Empire wana ekwei ezali Afrique mobimba nde ekweyaki yango wana na bengi yango Empire Congo. Mbanza Congo o esika nini bokonzi bonzambe bokasi pe mayele ya baindo ebombamaki yango pe ekweyaki ekomaki San Salvador esika kani baputulukeso to mindele bakomaki koyangela bakomaki kopesa mitindo bakomaki kokonza ekomaki siège na bango kutu baprofane basabote cimetière ezalaki ya barwa na biso batongi esika wana temple ya yambo ya catholique na 1506 kolala kolamuka roi bamoni ete déséquilibre ekoti na royaume Congo oyo tobengi empire basosoli ete uta bazwaki bateme nde déséquilibre ekoti na royaume na bango esengeli barenonse bateme wana bazongela boindo oyo babwakaki kasi esimbaki te elongo banaki te baye koboma bango bazongi mokili ya molimo yaki tankanga baye kotelema mpona kobundela lisusu kiboindo mpe mabele ya baindo kasi na bitumba ezalaki na mbwila yaki tankanga baye kokufa le 29 octobre 1665 pasi lisusu ezongi kasi eloko ya pasi ezali nini yaki tankanga bakufi mupe kati mutu ya yaki tankanga bake nango na Luanda bake kosala ngo na messe bake ko célébrer messe na mutu ya yaki tankanga na paroisse Nazareth sango wana ekomeli baindo batomboki baindo basiliki balobi ete ezaleli wana o bamindele balakisi o bamupe balakisi ezaleli ya bosakana ezaleli ya bondoki esengeli topanza siège na bango mpe tobuka temple na bango o babengaki Saint Sauveur po soki ezalaka Saint Sauveur balingaki kosala bizaleli ya ndenge wana te nde baindo basilikaki babuki Saint Salvador babuki mpe temple wana pe bapesi yango kombo ya kulumbimbi oyo elakisi ete koko ya mabe balongoli Saint Salvador ndenge bango bapesaki kolandela lolenge wana bakataki mutu ya vitankanga pe baselebre messe na mutu ya vitankanga kosala ete na 1684 yaki mpavita baye kobotama na libota moko ya bokonzi tango ya kimpavita babotami bankumu baye kotala ya kimpavita baye kobieka ya kimpavita po ete bapesa bango bokasi bakokisa etina bayeli na mokili kolandela bokonzi oyo bango babotami na yango etina ya kimpavita ezalaki nini kozongisa mbanza Congo pe kozongisa royaume Congo oyo esilaki kobunga esika kani bonzambe bokasi mayele ya baindo ezalaki esengelaki ezonga po baindo bazonga lisusu na bokonzi na bango yango esalaki ete na 1704 tango yaki mpavita bakufaki bakendaki nde kotanga na mokili ya molimo ya baindo bakendaki kotalisa bango lolenge nini bokorehabilite baindo na bokonzi misato babungisaki bokonzi misato yango ezali nini ezali bokonzi na ndenge ya molimo bokonzi na ndenge ya politike pe bokonzi na ndenge ya science pamba te tokomaki batu pamba tokomaki kolandela kaka oyo baputulukeso bayelaki biso nde sengelaki na yaki mpavita bazongisa royaume Congo pe mbanza Congo tango yaki mpavita balamuki lokola bazwi deja précision ya etinda na bango nde bongo maso babongwanaki kombo ebongwani makanisi ebongwami emoneli pe ebongwani yaki mpavita bakomi kosatake na bahomme religieux bahomme politique pe bascientifique bakomi kolobela bango bosolo oyo eutaki epai tata mokili ye esengeli sikoyo yaki mpavita bakende mbanza Congo aspect scientifique sikoyo yaki mpavita ezali nini tango yaki mpavita bakendaki mbanza Congo bakendaki kaka kosambela te
yaki mpavita tango bakendaki kuna mission na bango ezalaki ba restaurer autonomie o ezalaki na royaume Congo. Pamba te royaume Congo tango ekufaki baindo bakotaki na bizaleli ya mindele, baindo bakotaki na influence ya mindele, kolandela kolia na bango, kolata na bango, esalelo na bango, baindo bakomaki plus ba consommateur ole bazala ba producteur. Yango wana esengelaki yaki mpavita ba restaurer ba pouvoir wana o tobungisaki. Nde na bongo yaki mpavita bakozwa baninga 12 na bango moko bakokota mbanza Congo. Oyo batu bakomaki kobanga, oyo batu bakomaki komona ngo esika moko ya mabe, kasi yaki mpavita bakotaki kuna na etinda moko ya kozongisa mbanza Congo kwete bokonzi na biso nyonso ebungaki ezonga. Nde yango wana yaki mpavita elongo na baninga na bango batongaki bandako 13 na ndako 13 nyonso na batongaki ezalaki na lolenge moko te, ezalaki lolenge ya kokesana, ndako na ndako ezalaki na forme na yango. Elakisi ete na architecture oto bungisaki tango mindele bayaki yango wana yaki mpavita ba restauraki yango, yango wana yaki mpavita ba rehabilitaki yango. Basukaki pe kaka na construction te, basukaki kaka na kotonga bandako te, yaki mpavita balonaki basalaki bilanga, yaki mpavita babokolaki bibwele. Nyonso wana elakisi ete agriculture, élevage, yaki mpavita ba restauraki yango, ba rehabilitaki yango, pamba te batalisaki biso ete tosengeli kolia bilei oyo biso moko toloni, oyo biso moko tosali, wana tokozala na yango na sirete nyonso, tokozala na yango na elika nyonso ete biye tozali kolia ezali ya malamu oyo ekotonga nzoto, oyo ekopesa biso bomoi, olie tolia biloko oyo baputulukeso balieli biso, oyo etondi na baproduit chimique oyo ezali mingi artificiel. Yaki mpavita basukaki kaka wana te, basalelaki lisusu biloko na bango moko, bazongaki te mpona kosomba nzungu, bazongaki te mpona kosomba sani, bazongaki te mpona kosomba bilamba, nyonso bango moko basalelaki yango. Basalaki banzungu, basalaki bilamba, basalaki basali, bakongo basalelaki yango bilamba, ebilanga bango moko nde bakelaki yango. Elakisi ete na eteni ya teknologie yaki mpavita barehabilitaki yango po ete biso moko tozala na bokasi ya kokela biloko na biso moko, ya kosalela biloko na biso moko, olie tozela biloko bakoyela biso, olie tozela oyo bakoimpose biso, po toza na makoki wana, toza na mayele wana. Yaki mpavita basalaki biloko ebele mpona korehabilite autonomie ya royaume Congo oyo tobungisaki. Kasi kolandela trahison ya barwatele wana esalaki ete misala yaki mpavita spirituel oyo emonanaki ebombanaki na visibilité ekoka komonana te. Misala yaki mpavita emonanaki kasi bakonzi wana baboyaki kotosa yango po ete eko bakomonana kino lelo. Esalaki ete batrahir yaki mpavita, baye kotumba yaki mpavita le 2 juillet, misala na bango esuki wana. Olie mbanza Congo ezala réhabilité, olie royaume Congo ezala réhabilité, royaume Congo esuki wana, mbanza Congo esuki wana, pona nini po babwa wana baboyi kotosa mayaki mpavita bazalaki koloba na bango. Nde bongo kino lelo tozali kokoba kolia bilei oyo elongobani te, tozali kokoba kosalela biloko kaka oyo ezali kouta epai ya bapaya, tozali kokoba na koproduire te, tozali kokoba na kokonsome kaka olie tozala baproducteur, alors que maso tozali na yango ezali awa. Moyen yaki mpavita barestaurer pouvoir misatu wana oyo bayelaki ezali te, makanisi na bango esuki na nzela.
bonsomi balingaki baya na yango ekufi, longengo o balingaki baya na yango ekufi, kasi bilaka ezali, bilaka yango olie kokisama, batu bazoko bakozala kaka distrait, batu bazoko bakozala kaka kidiba. Kino lelo na bilaka ya Mfumu Kimbangu batindeli biso motangisi, batindeli biso longi bayepe kaka na pona ko restaurer pouvoir misatu wana, pouvoir spirituel, pouvoir politique, pe pouvoir scientifique. Kasi ti lelo tozali kaka kidiba, olie topusa na pembeni na bango, tozali kaka kozonga sima, tozali kaka kozela barrière la biso oyo ekouta na bamboka mosusu. Yango wana pasi ezali kokoba, tozali kokoba koimona munene ya Yaki Mpavita te. Kasi Yaki Mpavita bayelaki kaka spiritualité te, Yaki Mpavita bayaki pona ko restaurer, ko réhabiliter Mbaza Congo, pe Royaume Congo oyo ebungaki. Na kolandela trahison, mission na bango ekatanaki. Ndema etozalaki na yango po na kolakisa bino eteni ya musala Yaki Mpavita yango wana. Tosuki bongo na kongo mfuniki. Matondo, tobeti na bongo makasi. Matondo mingi na qualité intervention, tobeti lisusu maboro makasi. Yaki Mpavita, auteur d'une œuvre sociale pour un royaume autonome. Thème na bangoza précis, hein? Royaume autonome. Royaume autonome. Donc ngelo bate, mokilo Yaki Mpavita yero zongisa. Eza mokilo yo toko dépendre sous na libanda. Erozal autonome, donc mokilango komi kamba yango moko et komi tambusa yango moko. Donc yango caractéristique ya Yaki Mpavita atelemi kozongisa batu na relation na mokila molimo azo sala misala. Donc ngelo bake molimo spiritualité et bombami na œuvre physique ou eza visible. Yango ezo salete Yaki Mpavita pona tomandaku azo tuna tenzela azo senga pete a défaté architecture na bango po tonganda kunaye azo défaté po sala biloko naye ndenge dada ba démontrer na bisika na nyoso siko na comprendre lo bolobaki ni bandeli nengwa bala matana que logique eza yango bo s'attaquer na aspect spirituel. Donc ceux qui batu bazongeli conscience spirituelle na bango donc baza connecté na tata mokeli non siko loka connecté na tata mokeli donc molimo azo agir na nzela ya makanisi. Tango kwa agir na nzela ya makanisi, nde tomoni moto wana lolenge ya makanisi nezo kende, ya komi prendre en charge makanisi nezo kende, na misalela nini naza na ngoposa, et na temps moke tala ndenge dada ba démontrer o nyonso Yaki Mpavita basalaki. Eza makasi, nazo comprendre pourquoi bozo s'attaquer na bonzambe. Bonzambe ndeza base, fondation ya mutu. Soki fondation eza mal assurée na koliki ya ndako ekotelema te. Yango na nde bonzambe donc batu esenge baza na fondation eza solide. Donc yango Yaki Mpavita azaki na courage wana na ba assurance nyonso yango ekutana na ba rwana mibale po azana ba capacité nyonso ya kozongisa bango na mbanza Kongo po totonga mokili na biso. Esi pa misaelaki. Esi abongiselaki bango mbanza Kongo bango baya kovanda. Bobe abi combien 12 personnes na yemo 13. Afamo baza vaillante. Basi ya makasi. Tata mampuya soki na kobakisa neteni wana po matondo mingi na bandeko bozanda biso na internet bamwangisi samu na Facebook pe na YouTube bamwangisi vuva mu télévision na Instagram Moseka RDC matondo mingi na bino tomoni mituna déjà bandi koya eza ndeko moka lobi na sosoli tango bolobi azalaka Yaki Mpavita kasi vita kimpa te yoto lobi lisolo eza déformé toye lelo pona kobetela bino lisolo ya solo
bato ebele mpe bakanisaka yaki mpavita asukaki na mbanza Congo oyo eza lelo mbanza Congo. Me ntango wana ezalaki royaume Congo, yaki mpavita atambolaki akomaki ntina basumpi, akomaki ntina bakondo malembe oyo lelo eza na Songololo. Elenge mwasi wana kote abandaki kokende kobelela nguya ya Vita Nkanga, batalisi biso na tableau ezalaki awa balobi ya Vita Nkanga na 1665. Yaki mpavita tango aye abelelaki nguya ya Vita Nkanga oyo bamupe bakataka kingo. Nguya wana babi abandaki kozwango esika ya kimpa ayaki kokutana na nsaku nevunda molimo ya nguya balobi na Songololo na kondo malembe. Siko zwa royaume Congo ya eleko wana lelo conférence de Berlin 1885 et kaboli biso etie ba limite mbanza Congo etikali lelo eteni Angola, Songololo lelo eye na RDC. Siko zwa distance wana makolo na R wana tala bokasi yonto baka bokasi wana yakimpa ya Vita zalaki nango abongi na lokumu solo molongi ya etumba po eza facilité distance wana lelo soki nesonga nzila kendaki mbanza Congo elongo na bandeko atambolaki na bango bakendaki makolo po ezalaki na tina, babimaki makolo po bakoma na supi po ezalaki na tina. Traverser wana ya kimpa Vita zalaki nango soki tokoki kobetela susu elenge mwasi wana maboko makasi. Matondo mingi ne Mwambala Mansanga. Tozo préciser pe toza en direct sur Vuvam Télévision. Donc la chaîne locale. Bandeko balanda biso na Vuvam Télévision. Hormis le fait que tozo les capé na ba réseaux sociaux na ba Instagram. Ne Mwambala Mansanga. Naza surpris. Naza surpris. Mais ému par la même occasion. Donc, mon talent, les lots, trop continuer à suivre ça. 4e intervention. Les conclusions et recommandations. C'est que awawa, au niveau loba, ni nani on traité. Namonia, Néanmoins, c'est Kaipalia qui a parcouru plus de 8000 km de Kinshasa pour être avec nous. Donc, 8000 km. Bon, Néanmoins, c'est Kaipalia. Tu veux qu'à Borona? Tu veux qu'à 8000 km. Sans que la biso, aspect spirituel à Yakimpa, aspect politique à Yakimpa, aspect scientifique à Yakimpa. Yebisa biso nanu. Bino baya 8000 km. Mayo boyo kia. Nini boloba na batu. Na koliki ya batu baoze la bino pe balobi to koloba ki lelo toza la multilingue. Ezo ko empêcher bino te boloba na lokota wana ya batu ba ki coloniser biso lelo to pesi bino autorisation nango. Matondo mingi. To beteli pe nyonga musika maboko na kasi. Matondo mingi, yengekiono, mbote mbote à tout le monde. Hein. Je vais parler dans la langue coloniale parce que on est enseignante au sein de Vuvamo. Nous enseignons le Nsiku Miasemuno Anza en français. Donc il y a pas mal de personnes qui nous suivent via les réseaux sociaux. En tout cas, avant tout, Matondo mingi parce qu'il y a du beau monde. Hein. On a pas mal d'invités, pas mal de bandeko. Bavutuka en tout cas, Luzuluzayenge, bienvenue à tout le monde en tout cas. Matondo Ming aussi à toutes les personnes qui nous suivent en direct, hein. Télé Vuvamu, Bamwangisi, Moseka RDC, Facebook, en tout cas de partout dans le monde. Matondo Mingi de nous suivre en direct. Je pense qu'on est invité ici aujourd'hui au siège de Vuvamu, hein, Mongo Congo, où nous nous trouvons tous au jour d'aujourd'hui, hein, pas n'importe quel endroit. Je pense que nous avons un livre hein, qui parle de Yakipa Vita, intitulé Tososola Yakipa Vita, soit comprenons Yakipa Vita. Donc Bandeko, au jour d'aujourd'hui, nous sommes venus pour pouvoir découvrir, pour certains, hein, ceux qui ne connaissent pas l'histoire de Yakipa Vita, et comprendre Simba, le sens, l'histoire de Yakipa Vita. Parce que beaucoup
ont appris l'histoire de Yaki Pavita, mais Simbi Angote, ne l'ont pas retenu. C'est ainsi qu'aujourd'hui, on est venu pour pouvoir découvrir l'identité de cette jeune fille. Mais avant tout, il est bon de savoir que Tata Mokeli n'abandonne pas ses enfants. Tata Mokeli est toujours là pour pouvoir nous guider, nous orienter. Mais malheureusement, dans la société néfaste dans laquelle nous sommes, cela fait que l'ignorance va nous revêtir, l'aliénation va nous revêtir, cela va faire qu'on va être déconnecté spirituellement. Je remercie aussi Ndeko Banengwa pour leur intervention chacune. Je pense que vous avez pu suivre l'intervention spirituelle, l'intervention politique et l'intervention scientifique. Donc nous allons englober vraiment tout cela. Donc comme je disais, Tata Mokeli ne nous abandonne pas. Voici que malheureusement, comme on ne comprend pas Tata Mokeli, on ne va pas comprendre comment Tata Mokeli agit. Tata Mokeli agit toujours en marquant le temps. En marquant le temps. Donc Tata Mokeli va agir avec des événements qui vont marquer le temps, qui vont être des références historiques pour ce peuple en question. Voici que pour nous, Baïndo, nous avons cette référence, soit cette histoire tragique, cette histoire troublante, avec Yaki Pavita, cette jeune fille brûlée vif à l'âge de 22 ans, avec un bébé de 3 mois dans le dos. Pourquoi avait-elle été brûlée vif? 22 ans, avec un bébé de 3 mois dans le dos. Imaginez-vous, comment on peut avoir autant de haine, accepter de brûler une jeune fille avec son bébé de 3 mois. On est beaucoup de Nengwa. Quand j'en parle, j'en ai toujours la chair de poule. Donc imaginez-vous, regardez les âges que nous avons aujourd'hui, replongez-vous dans vos 22 ans. Ou si vous êtes jeune au jour d'aujourd'hui, vous avez 22 ans, imaginez-vous être brûlé. Ne fût-ce que, comme je dis tout le temps, l'huile, quand on prépare le poulet, vous allez voir que ces éclaboussures d'huile sur nous, ça fait tellement mal. Alors imaginez-vous maintenant brûler vif de la tête aux pieds. Mais vous allez remarquer que pour certains, lorsqu'on leur raconte cette histoire, malheureusement, ça ne les touche pas plus que ça. Pourquoi ça ne les touche pas plus que ça? Parce que tout simplement, ils ne comprennent pas Tata Mokeli. Ils ne savent pas comment Tata Mokeli agit. C'est ainsi que vous êtes invités au jour d'aujourd'hui pour pouvoir comprendre comment Tata Mokeli agit. Donc Tata Mokeli, voici qu'il va agir à travers nous, à travers certaines personnes, comme Yaki Pavita. Voici que Tata Mokeli agit encore au jour d'aujourd'hui à travers une grande personne, mais méconnue malheureusement, du nom de Fumunkusu Kiambonzala Panda Nangola, Nesomyanzila. Comment il agit au jour d'aujourd'hui à travers Nesomyanzila? Il agit à travers lui en lui transmettant toutes ces histoires, pour que ces histoires au jour d'aujourd'hui puissent être connues de tous. Donc aujourd'hui, nous allons relater cette histoire de Yaki Pavita, qui nous a été transmise de la part de Nesomyanzila. Et voici qu'aujourd'hui, nous aussi, Vutuka, vous nous voyez au jour d'aujourd'hui, et il y a pas mal de Vutuka, vous êtes entourés de Vutuka parce que vous êtes au siège. Les Vutuka sont là pour pouvoir relater toutes ces histoires-là dans le monde entier, pour que tous les Baïndos de partout où ils se trouvent dans le monde puissent connaître ces histoires-là qui nous sont jusqu'alors malheureusement méconnues. Donc comme on le disait, Tata Mokeli va agir avec des personnes remplies d'énergie pour que nous puissions découvrir nos histoires. Voici qu'il y a cette histoire de Yaki Pavita qui a été relatée en long et en large, où nous avons découvert cette jeune fille. Quel était le rôle de Yaki Pavita? Pour comprendre le rôle de Yaki Pavita, Bandekonanga, on se doit de retenir ce chiffre, 430 ans. 430 ans. Qu'est-ce que représentent les 430 ans? Les 430 ans représentent tout simplement les 430 ans Oyobiso Baïndo. Appellation aujourd'hui Baïndo, soit africain, soit égyptien. Hier, nous avons retenu le peuple d'Israël, la race blanche des Blancs, le Poso Pembe, pendant 430 ans. Comme on le dit, Bibouki Biloni, on ne récolte que ce que l'on sème. Comme voici que nous avons semé cette captivité de 430 ans, nous aussi à notre tour, nous allons payer ces 430 ans. Comme on a pu le démontrer sur le tableau, vous avez vu le commencement
soit la décapitation spirituelle du roi Nzingankou le 3 mai 1491, qui marque la descente aux enfers pour nous, la race noire, à travers ce simple baptême, parce qu'au jour d'aujourd'hui, beaucoup ne comprennent pas le sens du baptême, ils ne comprennent pas l'aspect spirituel du baptême. Aujourd'hui, on impose les mains à tout le monde, de gauche à droite. Les gens ne comprennent pas l'impact de cette imposition de main. Voici que l'impact de cette imposition de main du 3 mai 1491 du roi Nzingankou nous a menés dans cette descente aux enfers que nous subissons jusqu'alors, Bande Konanga. Comme vous avez pu voir dans le tableau, 215 ans plus tard, soit plus précisément en 1706, où on va voir cette jeune fille, en 1704 plus précisément à l'âge de 20 ans, qui va se lever. Il faut bien calculer l'âge de Yaki Pavita Bande Konanga. C'est une histoire que vous devez de retenir. Elle s'est levée à l'âge de 20 ans et est morte, assassinée, brûlée vif à l'âge de 22 ans. Donc si nous calculons bien 215 ans plus tard, soit en 1706, voici que nous voyons Yaki Pavita qui va se lever. Donc qu'est-ce que Yaki Pavita marque à ce moment-là? Comme on dit, il y a des références historiques. Donc Yaki Pavita est une référence historique pour nous. Elle se lève 215 ans plus tard, soit la moitié de notre dette. Mais qu'est-ce qu'elle vient nous montrer? Voici comme Banengwa ont relaté la décapitation physique de Yavitakanga en 1665, parce qu'il s'est battu pour qu'on puisse préserver notre terre, parce qu'on nous pillait, on a commencé à nous piller, nous voler. Yavitakanga a dit non. Voici le sort de Yavitakanga. Il a été décapité physiquement. Voici que Yaki Pavita, quelques siècles plus tard, quelques années plus tard, Milenf va se lever. 1704, 1706, 215 ans, pour marquer la moitié de cette dette, qu'il est temps, Baïndo, que nous puissions nous réveiller, que nous sommes dans une perpétuelle souffrance par ignorance, parce que nous nous sommes déconnectés spirituellement. Donc voici que Tata Mokeli va lever Yaki Pavita pour nous montrer qu'il est temps de se réveiller. Quel était le rôle de Yaki Pavita? C'était de restaurer, soit de réunifier le royaume Congo qui avait été disloqué depuis Yavitakanga. Il n'y avait plus aucun roi. Comme Nengwa vient de nous le montrer, voici qu'elle s'est levée. Elle n'a pas eu peur des impérialistes, elle n'a pas eu peur des personnes qui étaient en train de nous mettre en esclavage. Elle s'est levée. Elle, avec 12 autres Nengwa, ils se sont levés, ils ont tenu tête à nos oppresseurs. Banengwa Nangai, soyons ces Yaki Pavita là. Soyons ces Yaki Pavita là, aujourd'hui au 21e siècle. Tenons ferme, Banengwa Nangai. Levons-nous comme Yaki Pavita s'est levé en 1704 jusqu'en 1706. 2 ans. Mais pendant 2 ans, elle a fait trembler les oppresseurs. Elle les a fait peur, à tel point qu'ils ont préféré la brûler vif, qu'elle parte en cendres, tellement que la levée de Yaki Pavita avait fait peur aux impérialistes Bandeko Nangai. Donc voici que Yaki Pavita, brûlée avec cet enfant dans le dos, elle a prophétisé: malgré que vous brûlez cet enfant, sachez qu'il reviendra, du nom de Kimbangu. Kimbangu. Voici 215 ans plus tard, Bandeko Nanga, soit 1921. Totalisez si vous avez des téléphones, calculez, faites 1491 plus 430. Vous allez voir sur vos calculatrices, ça va vous donner 1921. 1921, Bandeko Nanga, ça marque la levée de Fumu Kimbangu. Encore une référence historique qu'on se doit de retenir. La levée de Fumu Kimbangu qui se lève 215 ans plus tard, après Yaki Pavita, mais qui marque la fin de notre descente aux enfers, soit 430 ans plus tard. Fumu Kimbangu se lève, Bandeko Nanga. Voici que s'achève normalement notre souffrance. Mais pourquoi notre souffrance a continué jusqu'à Fumu Kimbangu? Parce que à l'ère de Yaki Pavita, les personnes qui entouraient Yaki Pavita n'avaient pas compris Yaki Pavita. Voici que nous avons loupé en 1706 une opportunité de pouvoir sortir de cette souffrance, Bandeko Nangai. Mais Boinga, l'aliénation, la peur,
On était tellement animés par la peur, Bandekonanga, qu'on a loupé une opportunité de sortir de notre souffrance. Voici encore, Bandekonanga 1921, on loupe encore une opportunité. Notre sauveur à nous, la race noire, pas que aux Congolais. Si je m'exprime en français, c'est pas Nana Lolendo Bandekonangai, c'est pour Bayundo Bon, Sobisikanyo, Sobazwami Namokili Tata. Ils se doivent de retourner ici. Comme on l'a dit, il faut qu'on comprenne comment Tata Mokeli agit. Ici, nous sommes dans le siège de Vuvamo. Vuvamo en sigle, qui signifie na Kikongo, Vutu Kavana Pambu Vidila. Nalingala, Tozongela ici, Katobungela, soit en français, retournez où nous nous sommes, perdus, soit égarés, Bandekonangai. Comprenons ce sigle, si nous avons tout perdu, voici que Tata Mokeli va tout faire à chaque fois pour pouvoir nous remettre dans le droit chemin. Mais malheureusement, on ne comprend pas parce qu'on ne sait pas lire le signe du temps, parce qu'on ne comprend pas Tata Mokeli. On ne sait pas comment Tata Mokeli, il agit. Tata Nengwa Bandekonangai, Babiangami Nabiso, nos invités, nos téléspectateurs. Un siècle encore aujourd'hui de prolongation inutile. 1921-2021, Bandekonangai. Oh, voici que l'histoire se répète. Nengwa a relaté dans l'aspect politique, Milef, politique, que voici encore, il y a eu la sécession katangaise, ainsi de suite. On l'a vu à l'époque de Mobutu, qui a essayé de faire ce recours à l'authenticité, non retour, mais recours à l'authenticité. Comment il a fini, malheureusement? Mais quand il a fait ce recours, Bandekonangai, mais le maréchal, moi qui ai grandi en Europe, mais c'était un honneur quand on disait « Oh, je suis zaïroise ». Mais aller dire à un occidentaux que tu es zaïroise, oh, directement il va te dire « Ah bon? Oh là là, toi tu es... Oh Mobutu, on connaît Mobutu. Oh, le grand maréchal Mobutu ». Donc le fait que Mobutu, à Vutukaki, il était retourné à ses sources, partout dans le monde entier connaissait le feu maréchal Mobutu. Pourquoi? Grâce à ce recours à l'authenticité, Bandekonangai. Tata Nengwa, aujourd'hui encore l'histoire se répète. On a démontré les aspects spirituels, les aspects politiques, l'aspect scientifique. Voici qu'au jour d'aujourd'hui, on a notre élite congolaise, notre élite africaine. On a parlé des roitelets, de ceux qui étaient là, toujours sous imposition, toujours les subordonnés des Occidentaux. Mais jusqu'aujourd'hui, on le voit, c'est ce que nous vivons. Aujourd'hui, là, on est minoritaire. On dit qu'on est 71 millions d'habitants. Ingeta dans le Congo, mais Kinshasa, on dit plus de 17 millions d'habitants. Mais sommes-nous même 10% ici à Mongo-Congo? Sommes-nous même 10%? Tata Mokeli agit à travers nos Vuvamo pour pouvoir nous relater ces histoires, pour que nous puissions comprendre les signes du temps, pour que nous puissions comprendre dans quelle ère nous sommes. Qu'est-ce que nous devons de retenir, Bandekonangai? On se doit de retenir que l'histoire se répète. Maintenant, si nous comprenons que l'histoire se répète, on doit mettre un terme à cette souffrance. De quelle façon allons-nous mettre un terme à cette souffrance? D'abord, on doit combattre l'ignorance. Notre combat d'abord, c'est de combattre l'ignorance, de sortir de la peur, Bandekonangai. Cette peur, cette ignorance qui nous a été infligée par ces personnes qui sont venues nous esclavagiser, ces personnes qui sont venues nous rendre plus bas que terre, Bandekonangai. Combattons l'ignorance. C'est pour ça qu'on vous appelle Bandekonanga à chaque fois à venir au sein de Vuvamo, découvrir ces histoires, comprendre, remplir notre tête de savoir, de connaissances, de toutes ces histoires méconnues, comprendre Yaki Pavita. Parce que si on comprend le rôle de Yaki Pavita, réunifier le royaume Congo, mais malheureusement, voici que ça nous a échappé. On est 315 ans plus tard aujourd'hui. 315 ans plus tard, on continue de souffrir. Comme Nengwa dit tout à l'heure, si aujourd'hui on est là à jouir d'un semblant de vie,
un semblant de vie. Aujourd'hui, oui, on est politicien, on est député, oui, on roule en jeep, oui, soi-disant, on croit on a un semblant de liberté. C'est grâce à toutes ces personnes-là qui ont marqué l'histoire. Mais est-ce que les gens les connaissent? On est ici à Matadi Mayo. Matadi Mayo, normalement, tous les gens de Matadi Mayo devraient être là. Mais où sont-ils? Ils ne sont pas là. Pourquoi par ignorance? Pourquoi par peur? La peur qu'on leur a infligée par ces missionnaires, à leur faire croire que Jésus est bon, Marie est bonne, qu'elle va nous sauver. Mais regardez comment nous sommes. Sortez. On dit que oh, l'Afrique, le continent le plus riche, oh, le Congo, le pays le plus riche au monde. Mais regardez dans quelles conditions nous vivons, par ignorance. C'est ainsi qu'on fait appel à votre savoir, à votre bon sens. Vous, élite congolaise, vous, hommes forts, femmes fortes congolaises, ô peuple africain de partout dans le monde, de venir et de pouvoir découvrir nos histoires, combattre l'ignorance, comprendre et retenir ces références historiques, comprendre Yakipavita, compatir, commémorer les 315 ans de Yakipavita. On vient de finir le mois. On a commémoré le 2 juillet 2021, soit 315 ans plus tard. Est-ce que Bayindo Banso connaissent Yakipavita? Est-ce que Bayindo Banso connaissent Fumukimbao? Est-ce que Bayindo Banso connaissent Nesson Yalzila? Malheureusement non. Pourquoi? Parce que le blanc, l'ennemi, il met toujours des pièges devant nous pour nous combattre entre nous, les uns les autres. Vous allez voir, il y a tant et tant de mouvements qui sont là pour pouvoir toujours et encore nous enduire en erreur, Bandeko Nangai. Toujours nous enduire en erreur. Utilisons notre bon sens. On voit Fumukusu depuis des années à la télé. À matraquer. Oui, on a peur de Fumukusu. Pourquoi? Parce qu'on nous a dit Boko Kweza Bondoki. Oh, le retour aux sources, qu'est-ce qu'il y a de bon? Mais on vous montre par le feu maréchal que le retour le fait à bas le costume, à bas cos, à bas les immatricules d'esclaves, plus de noms, plus de choses importées, plus de ceci, plus de cela. Vous avez vu comment on a prospéré. Mais malheureusement, Nesson Yalzila n'était pas là à ce moment-là. Ils n'ont pas pu recevoir cet enseignement. Toutes ces personnes-là, oh les Mouta Sankara, les Kwame Nkrumah, toutes ces personnes-là qui se sont levées dans l'Afrique. Mais il leur manquait une chose, que nous aujourd'hui nous avons, cet enseignement, le Nsipunya Semuno Anza. On vous demande, approchez-vous, n'ayez pas peur. Est-ce que nous avons des cornes? Parce qu'ils ont dit, oh, le diable a des cornes. Mais on nous dit, ma fille Rabiso Mikolonio so bino na bandoki. Mais faut bilemba, ouais, monisama. Si nous sommes vraiment bandoki, il fallait qu'on ait des cornes, il fallait que Tozanamukila, il fallait qu'on ait une queue. Mais est-ce qu'on a cette ressemblance-là? Je ne sais pas, quand vous nous regardez, Banengwa, quand vous nous regardez, Batata, Bavutuka, est-ce qu'on fait peur à ce point-là? On vous demande de vous rapprocher de nous. Au lieu d'aller chercher loin ce qui se trouve juste là, sous vos yeux, il est temps de pouvoir regarder Bandeko Nangai. Il est temps de pouvoir comprendre. Ingeta, je me répète encore, l'histoire se répète. Mais cette fois-ci, après un siècle de prolongation inutile, où notre sauveur s'est levé, non, Bandeko Nangai, il est temps de mettre un stop à cette souffrance. Mais ce stop, on va mettre ce stop simplement lorsqu'on aura compris, lorsqu'on aura pris conscience, Bandeko Nangai. Donc, Tata Nengwa, vous êtes ici présent au siège de Vuvamu, Namongo Congo, pour pouvoir apprendre nos histoires. On vient de découvrir une belle histoire. Si on arrive à comprendre Yakipavita, on va comprendre Fumukimbao. Si on comprend Fumukimbao, 10 septembre 1921, il a prophétisé le Longi, l'enseignant. Qui est-ce qu'on voit encore et encore partout? Qui est là, qui a encore toute sa tête, qui est encore là, présent? Ne loupons pas cette occasion, Bandeko Nangai. Ne loupons pas cette occasion. Si on loupe cette occasion, 6 siècles avec les Asiatiques, eux, ils n'ont pas besoin de main-d'œuvre. Ils sont speed, ils sont rapides. Je pense que vous les voyez ici.
Ils n'auront pas besoin de nous comme les blancs fainéants. Ils avaient besoin de nos ancêtres, Bandeko Nangaï. Prenons conscience, Bandeko Nangaï. On fait vraiment appel à votre savoir, à votre curiosité. Soyez curieux. N'ayez pas peur de vous. Oh, les signes que vous voyez, il faut comprendre que chaque peuple a son écriture. Chaque peuple a ses signes. Chaque peuple a ses codes. Nous aussi, on a nos propres codes. Venez découvrir nos codes. Au lieu d'apprendre des codes qui nous apportent rien du tout. Venez découvrir vos codes. Les Russes ont leur écriture. Les Asiatiques ont leur écriture. Les Chinois ont leur écriture. Nous aussi, voici que nous avons notre écriture, Bandeko Nangaï. Donc encore, Bandeko Nangaï, n'ayez pas peur. Soyez curieux. Venez, il est temps qu'on mette un stop à cette souffrance. Ensemble, Bandeko Nangaï. Matondo Mingi. Matondo Mingi na nengo amoseka epalia alobi n'ayez pas peur. Tobanga te. Sangoyo eza nango ya biso. Isifi kaka oya otanga o comprendre o sosola yango eza sango nini. Sango alobi ka loposo moyindo eza simple. Soko tiki kaka ko bango nengo amoseka lobeli. Kokanisaka atende bachaka lifelo. Badesina Satan moko azana maseke yende moto mwindo te. Soki toye to sosoli balobi lelo tozolobela to sosola ya kimpa vita toya to sosola poto longola ko banga wana po ya kimpa vita soki abanga ki na âge 20 ans mbele atelema kite liboso ya bato ebele aloba na mundele ataba panzaki mbanza Kongo yo atoko msaki en San Salvador ngana ko zongisa yango mbanza ya Kongo ifozala na makasi foza pena molimo atata yango tolobi bobanga te boya botuna vuvamu ezani balimbola libiso yango sangwango ezani balimbola libiso yango soki boye bokoti na mozindo tokovanda boye mukete tokovanda ebeli tobete lisu nenga musika maboko makasi. Matondo mingi mais avant qu'il n'a continué toza le quoi na tora plaka ba conférence na biso ezaka avec débat donc engeloba na moment oyo recueillir ba question mais avant que to les kana phase wana toza pe na présence na biso na ba livre oyo neso nyanzila fumukusu kia mzana panda na ngola batie na disposition na biso toza na buku o tobengi to sosola ya kimpa vita je crois eza étalé wana na sima bozo prendre déjà l'habitude et tango nyonso bozo se réunir na biso activité na biso ya vente ya ba livre eza pe mise à disposition to sosola ya kimpa vita toza na pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres écrit par Neso Nyanzila Mfumukusu kia mzana panda na ngola toza pena voici l'arme de la colonisation en Afrique. Yango pe kaka ekomami epai Neso Nyanzila Mfumukusu kia mzana panda na ngola. Malgré ba volume ya ba livre ndenge bozomona mususu eza gonflé, mususu eza ba livre nyonso eza accessible à tous. Montant o tozotekela ngo na basis na biso ya conférence à lelo eza 5 000 francs. Alors bossa la biso honneur ya ko consommer l'eau wana nyonso totil na disposition na bino. Pourquoi il faut autant de Neso Nyanzila? Parce que l'auteur, tu comprends que malamu na ba livre oyo ya komi. Tango tozo tanga oyo Neso Nyanzila komi, nde tozo comprendre qui est Neso Nyanzila, nde tozo sosola ninyo Neso Nyanzila balingaka. C'est facile d'apprendre avec les livres. Pourquoi? Parce que avec les livres, ozo parler avec l'âme de la personne. Donc ozo yo kamongo nete, ozo tanga penser naie, ozo tanga raisonnement naie. Bolingi tozana ba noir o baza capable ya ko maîtriser makambo ndenge Neso Nyanzila ba maîtrisaka totanga ba livre oyo bango Neso Nyanzila bazotia na disposition na biso. Ba conclusion et recommandation. N'ayez pas peur. N'ayez pas peur.
solo bango loba tolobi to sal to défi le kota na colonisation po eza na bandeko ebele pe bazo tala biso na nzela ya internet bazo koma tozoyo kate eza lisolo malamu ya kimpa vita na koliki ndenga moseka asungi bango penza na eteni wana tata bampuya po lokwa bino bine pas peur soko munike okokoba kolimbolela ata bandeko na moke na lokota wana ekozala malamu te mais tozotenir pe compte ya ngonga to souffler. Alors, pour te souffler, chorale centrale Ndinga Pemba Kalunga, Yakim Pavita Kumbanza Kwe. Kumbanza Kongo Kakala Ndumba Mosi Kumbuani Kipavita Yani Wafa Munabilu Mutatu Waenda Mona Naeba Kulubeto Pau Basonga Vita Mukana Ndombe Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Wafuluka Munalumbu Tatu Tala Peve ya Bakulubu ya Vwata Yani Watela Mawayati Kalongela Lengwa Vita Sangolo Butuku Solele Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Wasola Bakuni Bani Kumyezole Bauba Enda Tunga Manza Kongo Bauba Tunga Zinza Kumyezole Lengwa Vita Kumye Tatu Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Sanguza Mwangana Kubata Jambimba Sanguza Wakana Pe Kwa Bamisanere Bauba Kanga Mafongo Endombeza Kaka Bauba Bokelesa Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Wabokelesa Lengwa Vita Kuni mama fongo bakanga ba missionnaire Lengwa Vita waenda eba kundi bani E mwanani e bakala jani Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Wadwaka kuna pangiani Waenda Bwana fongoja ba missionnaire Bauba yuvula vonge Lengwa Vita Mambu etilongela kwe imatukidi Lengwa Vita vo bakulu bambe basongele Yazaisa wazipangizame Vo bamindele luvunu kwani baizila Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela Lengwa Vita Lengwa Vita Lengwa Vita Tela Mene Munalongela
missionnaire bafwema bakanga ndengwa vita baubanata na te kuna mbanzakanu baubakutaka sazipangizani bandombe bauvo ndengwa vita saisa wazipangizaku vomambu wetilongela mena maluvunu vokabuna kongesi twavonda ye mwanaku ye bakala jaku lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele lengwa vita tela mene vozipangizame mono vita ngeti famu kumakabeno kadiminele baiza eluvunulwahu Ema bibi ya maume na maluvunu Eba kuluba ukaba kutuwilangako Ema bundu maundo membelu ya mbulamo Katwena kwetu sedi mosiko Katwena kwetu pengudi mosiko Lombelu lenga kweno Mindele bwivi kwa nibaizila Lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele minele bafwema baubatuma ndomelu bakakuni minele batuma lukanga nengwa vita singa Bana sina tiye mwana ni kumanima Yebakala jani lutula bautia Pamesome nondombe zipangizani Lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele Lengwa vita lengwa vita wele kwani mukaengele Kazinengwa vita wabova kwa zipangizani Luyambula mindele batulatia Kasibandombe kizoba kilusakidi Balutidi kutwala batuliditia Wamono pangi enondombe bonsobeno Kasimono vita ya bova kwa mindele Kana fwidi ye mwana mekumanima Kasi mwana mesika vutuka jaka Mukwiza bangula maswekile sweka Mulumbu kya unu nomemelu lwenga kweno Nomelu sala kweno molongele Matondo mingi tobeteli bango maboko makasi. Merci à la chorale centrale, chorale Vuvamu, pour la chanson 10 couplets. Nabato bayo karaki Congo, va comprendre que nakati ya chanson va relater biso historique Yaya Kimpavita. En quelques lignes, na ba couplet, te comprendre Yaya Kimpavita, mosala nenga telemaki, mosala salaki, posa oya lingaki. En gros et résumé, sens même il y a d'intervention le lenge et tambolelaki. Tobeteli bango lisusu maboko makasi penza. Na bongo avec cette belle mélodie et pesi biso ton to kanisa ba question to prévoyaki parce que ndenge balobaki na mode de circonstance na biso
ba question wana nde zo permettre na biso to sosola ndenge nini bo comprendre ba sujet bo comprendre ba intervention po yango penza nde zatina na biso po sa na biso ezali toyebete bino ba ebozalaki na biso bo sosoli likambo tolingaki toloba e bongo nde tozokende pour que baindo na bisika nyonso bazwami bakoka ko comprendre nini yango objet ya etumba na biso. Alors sentez-vous à l'aise. Ba question nyonso bo prévoyaki o nyonso bozanango tokomi na face ya ba question ne ngambala.